Bonjour, mbote na baboni nyonso ya Nicole Nzemba officiel, bonjour na bino, mbote na bino partout, ezwami bino, bonjour, mbote kande na loba toujours Nzembo ekosila kate na chaîne Oyo. Nzembo ya abonnez-vous ekosila kate, vous excusez, bouger caméra mke. Nzembo abonnez-vous ekosila kate, bo s'abonner massivement na chaîne Oyo Nicole Nzemba officiel, bo kozala jamais dessus na kate ya chaîne Oyo Nicole Nzemba officiel. Vous s'abonnez massivement na posa vous mettre abonnement na bino ko sala nga bien na zana posa na ngo tant vous s'abonner et ko encourager na ka sa vous mona ki nazo kota susu aline mingi te nazo kota su mingi te parce que na comme pe na posa vous s'abonner to ko sola mingi tant vous s'abonner et ça nga bien bandi ko zara ka pour na ko encourager bon to ki vite fait les autres vraiment ko ça un spécial hommage à notre sœur, Madame Angelica Madelena, au émission Stoyebi na katia réseaux sociaux. Pour son abi na yebiye, vraiment tout qu'on na koza mtalo kuta. Na yebiete, na mona été, na répétant sur la na été, ndengeza na bande ko mususu na katia réseaux sociaux na mona bango, dozo peta ko sur na bango to yebani mais ndeko nanga Angelica na zo ata ko sur la na yete, en tout cas na yebiye te de près. Na mona été mais na mona na nzela ya réseaux sociaux na nzela YouTube ndi na mona ndeko nanga Angelica tel que yazaki chroniqueuse donc au fil à mesure tout ça musala esika moko ngo zape na ta o tonga to yeba na kaka tonga to sula kaka donc ko empêcher ngate so na yebiete ba bien fait na e ba travail na e o to mona na kata YouTube misala na e o asala na kata YouTube yango esali ke non YouTube esangisa biso to sala ke non oyoka ka voya moninga malgré bosola te mais oyebie soka kufe ko peso ekosala ekozala eko empêcher te oyoka souci eko empêcher peut-être o zalempe na ozana ba stress pe ko kanisa e parce que balobi balobaka artiste ne meurt jamais malgré YouTube ba biso ba YouTubers to za ba artiste te mais biso pe ba YouTubers to kufara vraiment te parce que misali ezoloba na tango nyonso ozana posa oyoka voir Angelica omona photo Angelica obeta Angelica okomona e kaka okomona ba photo na ye okomona ba oyoka voir na ye okomona ba travail na ye okomona comment abande ko se battre en tout cas azalaki pena mwasi makasi na biso ba congolais tolobaka bolamu wa mutu so mutu akufi oui toloba bolamu wa mutu so ki mutu akufi d'autre part on ba eza culture na biso eza bongo parce que mutu so sa kufi toi na soso na tina teto pese ba condamnation toi na soso pe na tina teto anda koloba azaki mabe azaki po tato bandi koloba anda lelo tilobi azaki mabe abandai ko sala boye abandai ko zomsa boye bandeko awla mukati po ya koyoka awla mukati yango so muta kufi tozwa kata parti ya bolamu ya mutu nde to tombolaka parti ya mabe ya mutu tozipaka parce que eza culture na biso eza nango bongo po ata to tomboli parti ya bolo ya mabe na ye akolamuka te nzambe sa zumolimo ya mutu azumolimo ya mutu ata to ile to bandi ko luba na lelo tilobi azaki boye asali boye abona boye akenda boye asala boye azongsa boye bandeko akolamuka te po ayoka biso yango mona tango ba pasteur bakotaka na l'église na ba tanga ba oteya beaucoup plus bazoteya ebembete bazoteya batu oyo baye ebembe o baza envie nde ba pasteur bazoteya bango biso ba otoza envie soko za na matanga tombele oyo za na matanga pasteur azoteya fo yoka kama pasteur azoteya capter ba oyo malam parce que pasteur azoteya ebembe na minute wana akoyoka te pe ata lobi ata soki azoyoka azana mouvement ko sala te azali sous na tente ya kolobaki na se repentir aza sous na temps wana te soki nzambe asaki ebeme ngolu et tango azaki en vie ou bien avant ko kata molimo na ye a se repentir gloire à Dieu mais soki ebembe wana na moment mutu wana na moment ya kata molimo se repentir asaki repentance te et que asalaki communion na nzambe te et que sali ka koyi akufi na mbeba bandeko pasteur ata azoteya ebembe ekoyoka ekozana mouvement ko sala te ekoyoka pete parce que c'est que le wana ya liwa biso toyebi yango te c'est que le wana ya liwa mutayeba yango ka eza nzambe yango mutu azaka pe na monopole ya kolongola mutu na mokili ezalaka nzambe
par là na loba nini na loba na eloko tozomona ezondongwana na YouTube, eloko tozomona ezokita ezomata na YouTube. Bandeko na ngai ça sert à rien na moment oyo toya to banda ko pointer baninga badua, to banda ko pointer un tel nda bomi, un tel nda zongisi, un tel bon, excusez-moi vraiment parce que même moi bika batango ndezo changer moko mo ba grippe bizarre mon miké, donc faut excuser. Ça ne sert à rien toya katolo baka un tel nda bomi mutu, un tel nda sali boye kingandi nde yende, ça ne sert à rien. Ça sert à rien. To kwa boutique na ko swana na ko sa ba tourment pour que matanga ndeko na biso izala musu ekozala humilier, ekozala saboter pona nini pour que tozo ko pointane ba doigt, tant tozo pointer mutu doigt. To tenir compte que mutu na pe azamutu. Un certain temps akoko mona pe que non na suki a péter les câbles. Pendant que ndeko na biso azana na ndako malili, o to lingaki mingi. Oh, peut-être tozo ka ba témoignage batu ba lia ba mbongo na ye aida batu azana batu pe bien po azala mutu na se na moi oya kokisa kozala bolamu ti azonga na mpunda. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yende mutalonga kozala toujours malamu tina ndenga kufa ezaka Yesu. Biso sto tika na sena moyo ozana oza malamu ozana o gafé, même na relation amoureuse to po batu bo sanga bo vande sika moko ko tenir compte que muto na to vande sika moko na okuteka tout aza malamu. Non, ya ba bi les forces soutenir le faible. Okuta pe ana ba moment ba point ba faiblesse na ba place za ba faible akoma ka faible na ba moment mususu na kanda ala rapena faible so ka zukanda a dekonaka peut-être azaka faible na makamoko boy aye ba boyete mais siko au fil à mesure ozo vana na muto na so lingi okolakisa ika te boyete bozo yoka na boyete ti boko koma bosangani mais bo ata boko sangana moko etikala ekozala kaka mona mos na sika noki nesinga sika noki mais ba okanga kanda te na eba te na relation yo satana relation ki camarade batu bavana ngai bikina sika noki mais na yeba nde ba bomba kanda te kena kangi kanda pena lobi loko yo na kokate donc na siki na lobi na longo le okande na lobongo esili na vandi ba moko point barre. Donc na relation yo so eza bongo, relation yo so eza bongo de azala na ba moment na azala ka pena ba faille na ye, azala pena ba faiblesse na ye, azala pena ba moment na ye faible bolimbisa moment na ye faible azala ka nango apena ba défaut na ye ba to ba vanda na ye ba yebi Madame Angelica Koto pena azala ka ceux qui boivent au sable de toto ka ki manikala bazaka songi ko panza batu. Oui, azaki mutu mutalonga kozala sen pe kozala bolamu autre ba 3 fois 5 trop bon azala bon akufa na bonté na ye, c'est Jésus-Christ akufa na bolamu na ye alonga bolamu alonga masumu alonga tout do yepe na point carré do yeka yango moni yepe kam tazaka na monopole ya koloba po na mutu azaka na monopole ya ko décider alobi lelo ndenge nazabo vie intel ezo suka esuki mais soka alobi te bandeko nanga ata babundiso bitumba ndenge nini to mona ba témoignage bat bayaka o comme tozoloba nazo ba kombebe na vie nazo boye na vie mais aza toujours en vie o même ba biso pe ba oyo po biso tambola e moto zana ba pasteur ba landela biso ba prière mukolo ba pasteur na nga na église na nga Betsaida même ya ki chasse sika mama na nga Chantal Biongo za ya poto muko ba ko décider ko loba nga ke pesa témoignage no même na chaîne na yo moment ikokoka to ko pesa témoignage bandeko to mona ya komona mais tellement nzamba décider quitter tout ça toujours to vivre tout ça toujours donc on a na lobani par là mais na ba pona liwo ya ndeko nanga ya sœur na biso ya auto bengaka madame Angelica celui là zone simoli moni pakolo
ezo dépendre na mutu te. Ezo dépendre na mutu te. Quel que soit nyos to ko loba, bataka e ba kata, bazong saka e boye, oui, c'est tes ma bé. Mutu aza envie to loba kamto que non na spirituel, na spiritualité bandeko, mutu aza envie, azo vivre bozie botie coton na ndenga spiritualité et kokipe koza ko boma déjà mutu. Mais peut-être ndeko ata ngona kanda kaka amunika ke no bino déformer kai boye pa moni moemo na ko déformer ba pour na succès o mutema na saka boye. Mais tant bino wono mona ke so sa bino bon so mona ke tango bozaki azaki envie. Ba bo tele melango que non makambo so sala na spiritualité za boye za ba moemo ke pe ko tele melango pour que esila. Mais tant bo tele melaki amote lelo madame na kufi eza de côté mutamemi madame na kufa nzambe nda yebi parce que Angelica place akufeli azoki na eta ya kosola na mututi parce que tozo yoka ata famille na emoko bazalaki sika azalaki te akufela kite azalaki na hôpital et hôpital na ya botelaka même taba ko lobo manki ko mela faire amelaka faire te abande ko melango te bande ko na ngai ngana na ndeko na ngai nana ndeko soki na bindeko na ngai ezaka otobotami aka famille te bandeko pe oto eba na quartier baza bandeko pe oto eba na ndeka ki camarade ndeko camarade pe bazali bandeko ezaka akindeko nyo sotan beaucoup te boza bien bozo se comprendre bo vandi bien et aka akindeko ngana na ndeko na nga moko abotaka pena pona domaine ko bota abotaka na epena ana bana mais sona biso na bana nyoso abotaka bande ko nanga alanda no kilo correct te que o pena de boss balande la 4 kilo ngamo e mona mitro ngabi ene baze muso mona mutalandi kilo alandi asali ba principe nyonso tout là mais ake bote compliqué mais nde ko nanga na abotaka na mo landa kana e kilo te alanda kana kilo ta landi la ko to ba faire na bi muso ba nini mais abotaka intact aboti pas silisi a tout type pondu moi c'est ma casse ko tout taper pondu e mutauti ko bota kala mingi tao abandi pe ba voyage na ndinga tambola na ye mais tellement protection nzambe zaka likone nzamba zo permettre te azo ça toujours en vie peso otalie boye okonzimate nombre abana wana quel que soit okonzimate nzamba pese non nzoto kitoko et la kisaka non te moi ça bota bana so 6 so 5. Quel que soit faire wana c'est bien bon et ça bien pour moi ça zemi faut Hollanda faut la correct en ça zemi non faut Hollanda ba principe à mon nganga mais Angelica eza ko bota libosoti abota déjà azade na bana et bien toujours ko lo ba faire awa na domaine maternité Angelica za mkona biso parce que yebi déjà na maîtrise dango abota ka déjà à peine hôpital on a eza première fois que ba boti ça de ezaka likamuso ke komi toyaka kaka mutu nyonso ko ya surtout na biso ba congolais domaine on a pena domaine moko vraiment base pour na biso ba congolais domaine ya ko ba mirmire mutu mutape sera point de vue na ndenga lingeli wana pena pour na biso ba congolais pe longonya tozaka nango ezaka mutu soka kufi nzambe so a décider abi ke lelo nazo za molimo mutu nanga tokoma kaka toujours na ba otobenga ba radio trottoir o ya lobi o azongisi faire o azongisi boye o azongisi hôpital wana et boti saka mabe mais boti saka mabe ma bota déjà wana asanga ne pe mbongo ke ngani mate parce que ça mo si makasi aluka kana déjà ke so ninga kana YouTube to ka mo bazelo nanga mo mikolo briki mikolo boye mikolo donc ça qui da muta lukaka parce que na bakini na biso moto yebi kin des gens so bola la ka pongi na ndako ozanga na fufu ko lia de na kin mutu so telemaka mutu nyonso na kin na lwa ona kin de bato to vivaka basi makasi bazala na Congo parce que mutu nyonso tele maka mutu nyonso lukaka pona ko tale la te mutu nyonso eba ke no funa luka polo bina kin ko Samuel ona ngabo na lata bien na zala bien na sala boye bien funa iba ko foko luka Angelica ze mos makasa luka déjà le soka bakpe bo excusez bande ko so pa bakeke bota ngalema alinga bota pe na ngalema so pa ba ipa ke bota pe au hôpital ni au cinquantenaire alinga pa ke bota na ba cinquantenaire ba ngalema bani mais hôpital wana seki akenda ki kuna parce que eboti ça déjà amona ki babota ka bien amona ki balandela ka bien ana monganga na landela ka kuna amona ki monganga na landela ka bien bandeko yanga zonga en hôpital ana supona ko bota
mais oh et commis parce que ce total ba émission on de connaît ça outil ko ça là il faut attendre 3 parce que ce balobi qui a ça qui une semaine au hôpital a ça qui une émission jour à kufa qui une émission les qui il y a 2 jours a ça qui une émission qui il y a 4 jours a ça qui une émission qui il y a 6 jours je crois malgré la émission ce total be to yoka ke aza pena na pona ete ndinga zala ki ko sekana ye a bandiko c'est triste nzamba zoka lukumu yenda pesaka yepinda zwaka donc to na monopole o bisa nzambe te que non komo longolié komo saliboye pona nini tozana biso na monopole wala siko eloko tikali biso ni batoto tikali na kata YouTube bango mbongo YouTube ekoleka bandeko mbongo ya YouTube ekoleka il y aura un moment tokokoma ba 50 ans ba 45 ans ba 60 ans ba 40 ans ba 35 ans ba to bona ba 20 ans ou ba 20 ans bo koma bela ba 30 ans bo matape ba age kokola YouTube oyo to sala ngo souté parce que na mona koko moto na YouTube azo sa émission non na mona te koko mo bo epena ba 60 80 et autres ba 90 ans na émission na YouTube na mona te lo ba émission na milia mindele na milia biso africain ba congolais na mona na mte c'est que y a un moment au pays YouTube ango et ko boya nango yo lobi pe que non na ajo tika na YouTube ça la jubilé c'est quoi boto bomanaka pona ka YouTube to tanaka to sanaka ba mabe pona ka YouTube na sala ke mission mona robaka modèle YouTube ezo kendela si to mona ba ko mo boka na maladie a quoi boto sana mabe pona ka YouTube a quoi boto bomana pona ka YouTube ekoleka bande onanga eloko eleka te ka kombo Yesu wana eleka nango te so pe mokili na biso esili so pe ndama osa su mokili musu kombo ne ezaka so pe yo ke yo kufi bato musu babota eza beba so bota malelo kombo Yesu zo za kaka donc kombo Yesu eleka nango te donc nyonso etika na se na moyo ekoleka ça sert à rien to wela naka YouTube yana ngolokola toko bandeni lokola batu toza kata mulongo mone toza na mulongo oya l'équipe première asisi deuxième pas kolika comme ka isika ya komi asisi troisième pasaki troisième comme ka isika ya komaki asisi pas aki ti auto mona kaza ki na suka centième o mona peka yepe nzamba sa yepe ngolu ou ayepe ko koma place na ba premier bazalaki donc depe YouTube ça to biso to bandi YouTube banda na okala mais congolais na a communauté na biso ezo memango de mabe yo so le loza boye pete lo bio po sa boye o bazalaki asali boye nzamba ni bongo a roulage ça sert à rien to bomana rapona ba vie to bomana rapona nini to finganaka tout ça na karaba miniature biso na biso mutu mona ozotsande konombe karape ya YouTube na ba miniature tozolo bana ba mabe tozolo la karaba mabe na basa bakanda pona ni bakanda mutu zo sa bongo ya na ba mutu na mutana maîtrise akanda yana mutu su kanda na soka pété na bakade ne a perdaka asa su na contrôle même ya parole na moko zo bimisate. Mais na motema ye muso azali na kanda ngote so sa lobe si nangwa afa ina sikoyo koloba na biso batu ekomaka mabe pona ni tango tozoya koloba na ba YouTube yango toyebaka ke YouTube eza monde entier réseaux sociaux kaka eza monde entier moi place comme mabe tango tozoya koloba parce que tozoloba batu mususu tokoloba ngala na mtakanda ndeti nga mona abo na mtakanda na loba na lobi na sis na bosani mais continue na ngate na réseaux sociaux et alors quoi maman boti mwana na yo ozo beta mwana ndeti na balaba ndeti na ba fric to ndeko mona ayo pena nyama ndumba bula ozo aka mbel mo bazanga tina mama zo loba ngo pona kanda musu mwana zo tambuse mutu mwana zo bima zo yoka ete mais mama zo loba ngo na lieni place nini ipepe batu mi pepe moi ezo capter sanza ezo capter mi pepe ezo capter
okomona pe à la longue moi ando komi ko rattraper biloko yo loba na ye mais maman moko ta motaka mona pa modi o mwana maman nyoso botaka mona estengwa maman mwana pa apambola mwana ndenge mona YouTube tozo na YouTube photo contrôler ba maloba na biso pour que lobby obima mabeti to contrôler ba parole na biso nga na lobi ba ndeko lobi analyse ça spécial hommage ya madame Angelica tozo loba pona madame na biso Angelica ndenge atiki biso tozo senga ba obsèque na eleka na kimia eleka bien parce que azaki mutu oyo ayebana ki pena bato azaki mutu oyo asala musala na kati ya YouTube azaki mutu oyo asepelisa pe batu alongola batu ba stress soka zoluba nyonga na ibisibina bande ko ngana zoka ta oswa na ite mena iba ikende kana na YouTube to ko solola kakaka parce que ngana baba ndeko nyonso na kuti na YouTube baba ndeko nanga na sepela mona ndenga loba so te ba voila na esala pe mona mo so zo ko no seka naka sabota be monsieur bele na bando so pe ba audio mingi ya mopa na ye so na landi mission na ye ndenga loba mona kamo bo na zo audio wana msupe na ye na sepe analyse na yo pe msupe na sepe ba analyse na nga mona rote ba audio na so botel be mission na nga msubo yoka ba audio e mane ko le kapi na chaîne na ye malgré groupe basali bon na groupe na nga pe non na côté YouTube sika na ye ben pena na bande ko YouTube mingi te numéro na nga pe msuba tumsuba bazaki na ngote wa tumsuba ba zio ngote donc ici sert à rien et ku fait le pété mais azan de ko to linga kape mingi na kati ya chaîne na biso ozomona toyebaka nini tozoloba place nini tozolobela ngo YouTube oyo ozomona oyo bandoki baza bamagicien toza toutes sortes de catégories na kati ya YouTube oyo tango yo ye olobi likambo yo olobi ngo msupo na shock olobi ngo msupo na loko moko boyelekeli yo olobi ngo msupo na kanda te olobi ngo msupo na likambo moko boye mais batu bakapte yango yebi bango te lobi okuna eko arriver likambo ngo boye ekomeli bandeko ou bien komeli mutu ou bien komeli songolo pakala après batu bakoloba nini intel mutalobaki kingani mutalobaki oh kingani wana ana monopole te na vie intel parce que neto zabo mutu na mutu ana famille na ye ana loi ya famille na ye azana ba makambu na ye o ye moko azana ona personnellement na nzoto na ye à part ça azana loi ya famille na ye o totambola nango ozomona toza pe na loi ya nzambe o totambolaka na ngobe étoile keseni mutu mutana étoile na ye ora o to binga ora mutu mutaza na ngo ora ki intele ko brûler lelo et saleli makamba minene ya yo so na pesite koloba te ke non ngai mutu tu ana ora mutu tu mais ezaka ta mutu na so ke pesa mi ya ye brûler beta maboko gloire à Dieu moment na ope kokoka moment tel pe kokoka parce que ba non na bisoté na bible pe ba zoka na sima bazara na bango ah oui et ba non na bisoté que non oh ye ah je sais que azo soit te ba na oté et ba non na yoté donc makamoko zwa et attends to pe satan na temps pressé un mot ya vie et même biso mabi pressé à moi vie et zo mabiso mabe bandeko ezana ngo ça sert à rien to ya kadito ya leona ba YouTube to banda ko loba nde na ko bandeko musubo zo loba akonte kinganga tomba kanga ki chaîne na ye azong saki boye tomba ka Angelica biso so yeba ko loba tout le temps nga sambela kana sembena église loba passer comme de Dominique et tout ça là azeng ko loba tout le temps awa ça sert à rien bandeko na ngai wato bozo ba bon ko famille Angelica mo na ke bandeko na YouTube bazo lela ye to bazo humilier tozala bien toyebisa ndeko na biso ame na ye pe malakimia pe atona toyebisa ndeko na biso ame epe malakimia ekozala bien makasi peut-être ndeko asala ba repentance na minute avandi na ye na lieu de repos papa avandi ana kimia nyosu biso totika tozoza traumatisé o koto balobi boye koto bazongisi boye koto basali boye koto bosali groupe WhatsApp pona ko sala ba obsèque ya ndeko ele kana kimia bandeko na ngai tout le temps tozaka bata maboke mais quand même ba matanga bata maboke zaka no pe boyete
tosola nano ya bandeko tosola nano quand même matanga bato maboki ezaka boye te bato maboki yango oyo tomonake bato maboki matanga na bango elekaka nango boye te bandeko. Comment ndeko na biso ngo ya YouTube bango tozokoka kosala ngo na kimia te groupe WhatsApp ane sami mpo na ndeko akundama na kimia te sami mpe ebota baguerre bino toza na kati ya groupe yango. Esami mpo ebota baguerre te esami mpo boluka solution ndenge tokoki kosala bino ozo bango kutu chance pe ana famille na ye ozo baki famille eza bien et tout ça là basa ba mabozi na bango mais esalami po toluka ndenge ni tokoki kokunda ndeko na biso bandeko nanga tomona bato maboke ndeko na bango akufi bata théâtre bango bazwaka ba engagement tosala bo tozongisa bo tosala biso zui o ndeko pa kunda mi bien. Pourquoi pas pe na YouTube? Pourquoi pas pe na YouTube? Pour YouTube ndenge za bo toza sorte de lo Angelica ana famille mais toza pena bande comme musu po mona famille za pena malonga te akoeli likamu siko so bolingo ezate ba mona ndeko la bango ta YouTube akufaka kuna mi bien ndeko la YouTube kuta beli azo souffrir na maladie kuna ndeko la bango ta YouTube sala ki bazo so po bolingo esali ni ezate mais bata maboko onto ba bolingo ezate mais tout monde ande ba tele marambangu ba kelanda likambo ndeko na bango le longe kaza na famille mais tozala basiba ka musu pe za ke famille za pe amalonga te siko so twana ba kere twana bolingo te to sa ndeti ndeni to ndima ka soni wana ke ndeko na bango mo ya YouTube akufi ou bien beli no pitelo kuna kise za te nini za te pona nini bolingo za te to linga na bandeko eza o achali chaîne lelo abandi okota de ba bona zo kota blo na YouTube aza déjà YouTuber parce que andimi musalango déjà tant de asali chaîne nazo ko sabiloko c'est kazali na kata musalango ceux qui koeli comme tozana mieux placé à soutenir surtout total kuta Angelica o kuto azaki kuto awa ayibana kana bato belé et bon ce que comme plus forte raison ba o yes mana ba biso ba et là quand nous senga bolingo kimia na matanga nzamba sunga bandeko boza sur place. En tout cas, vous observez que les cabines, tout ça, toujours to Rolandela kaka, to zo mona ndezo kendela, to banda ko tsape kaka, bamba bilu, bamba kamatanga ndezo kendela, voma ndiko na biso Angelica. Pema na kimia madame Angelica, Madelena, pema na kimia voma nzambe ayamba ona kimia, et puis sincère condoléances na famille mobimba ya Angelica. Sincère condoléances na famille mobimba ya Angelica. Famille biologique nae et puis famille nae o ya musala biso nyonso ba courage na ndeko na biso tozomona zo lela mingi essayer pas na ba courage ya mingi pona yo ndeko nzamba pesa o makasi kandi azo pesa ba nyonso na YouTube pe na ba famille na makasi bana nae batikali nzamba ba ofele o ebi ndenge ni na soutenir ba ofele ayebi kande ni ko bimisela bango source faut ba continuer toujours pour vivre bien. Parce que ça facilite bano ba mesene ko lia bien ko vivre bien ba kinamo ba tourisme ba tambola ka bazong saraboye to ebite ndenge kozala to nzambe ayebi parce que ngamonde na vandi boye yo mama ezaki mama biso tanga kufaka na bimona ko ndire parce que tout kala pe no tozaki na ba adilté to mona ko ndire to suki na mona ko ndire na suki parce que azaka vraiment mère aminanga mais nzamba lola amona ke na suki te nzamba ba ofele apesa ba makasi surtout ba baza mikie bébé na biso atikali wana nzamba ba ofele abomba ya kola abatela ya kola. Merci mina babone nyoso oya Nicole Nzemba officiel obo misa toujours kolandanga bo continuer toujours kolandanga ba o première fois au s'abonner au moni lien au partager au liker vidéo et que ça vraiment bien. Mbote na mama Emily Nzemba mbote na bandeko nyonso mbote na bandeko nyonso o bokozali bako kolandanga o ezaki vraiment nini ya kobwaka batute toza pe na mawa ya ndeko na biso moko vraiment azate o azaki pe pilier na kati ya YouTube oyo azaki pe pilier vraiment na YouTube
asala ipe musana ye to mona de bandeko bazolela ye bandeko bozana kisasa obozolela madame Angelica toujours botielaka biso belema na bachaîne na bino totalaka ndenge baobsèque ezoleka botielaka biso vraiment tout cas towana posa komona yango vraiment bien ndenge ezolekela. Merci na bino nyonso bolingo toujours ezala groupe WhatsApp wana eza toujours soudé po tomona pe fruya malamu ebima. Merci na bandeko nyonso bozali bakwa kolanda nga bisous bye na ba abonné na ngai.